donc na tourne moi na kati ya mu net wenge za BCBG wenge ko yembela wenge ka na kati na yo siko na kati na lazo na pa na na kati na tu wenge za nini na kati na ezana no esprit non na idéologie pour les loto yebaki ba respecter musicien boye eza wenge o ba wenge ba musicien kala bato ba bando baza ba bourri mais wera jibe adol ok chic ba ça la musique yo za wenge génération wenge oui eloko nini ya wenge pena souvenir nostalgie nini na kati nezo toka bien oza libanda ya wenge muzika eloko esalinga mpona soka lelo ntina komi awa eza eloko moko tobungisango kala lelo bazongisi biso lisusu tera bashamubwele mama pesa mbongo wana mama ya cartel atete yango ya wenge te bando ye bandi ezotekama oza génération wenge tala kamera na biso ntango wenge bandaki yo ozalaki déjà souvenir nini oza nango mpona wenge musika okotanga osata souvenir moko ok mais lelo vente c'est bon est ce que awa bakotielanga bombi nauta na bombi na ndako na ngai naya kobonga bakongolais ozalana yo normalement na satan tokotaka botekaka biloko na bamatch na baévénement nyonso botekaka tomona même chef de l'état asombaka jus na match moko boye asombaka mina jus ya 500 francs mokonzi ya mboka asombaka donc kokotana biza problème te mais lelo kana wenge muzika baboyi toteka bapesi bino raison nini raison bapesi biso isazi bouteille moko ekota kuna te swati bakotia poiso obombi toyebi eloko te donc mama moto aosala makambo wana donc azolia bakopera mbongo fitomba combien 3000 loba na eloba moko mpona bakonzi ya mboka po ekokota avant mama na fo baluka bakanga ye naosenga na bakonzi ya mboka makambo esila so bayebike tokota te balia bambongo na biso te wana mpe priere ezaki awa balingi soka bambongo tokoti te libanda batie bamunga amela ndenge abie mpena wenge pene espesa biso mosabeta na eloko moyo esalaminaki wenge muzika ntango yo oza na wenge muzika tolobi estresa bino beta biso na mwa liso okima mpe tini mpona wenge muzika te to ngai nasisa na concert ya wenge ya Pentagone na terrain de la Gombe wana mwana chiki wenge pena ya kobeta na kimi na sote mingi okola na ndule mayele encore et toujours mayele bandeko balandi mpona lelo tolobi kaka buka mona buka kwikila ekozala o ekozala te ekobeta o ekobeta te mbula ekonoka lelo to mbula ekonoka te biso toye awa na joli kopi lokola misu na bino biso tozwa mpo na bino botala est ce que concert ekozala te mais toza déjà na kati ya stade de martyr esika oyo bandeko balandi bozomona déjà engouement oyo ezali awa toyebi te biso toye kaka mpo toprésente bino makambo ezosalema awa mais déjà komona ke bato ndenge bazokende ndenge bato bazokɔta na molongo eza déjà koconfirme malembe ke concert ya lelo ekobeta mais tolobi kaka ke ensemble avec vous tokovivre événement oyo nostalgique 25 ans après wenge muzika se réconcilie 25 ans après c'est-à-dire que wenge muzika ensemble 25 ans après wenge muzika bakotelema su na podium moko mpo bayembela biso kasi lelo bakoyembela biso nini yango nde bana kini bazozela lelo bakobwakela biso bakri nini yango nde bana kini bazozela lelo bakobinisa biso nini yango nde bana kini bazozela wenge muzika 4x4 BCBG bon chic bon genre lelo bakobima na teni nini yango nde bana kini bazozela bandeko balandi kaka awa nde bokomona podium nde bokomona teni nde bokomona chorégraphie mabina nde bokoyoka bankunga oyo bana wenge bakoyemba me nga na ozela kaka jino okota bolingo nini oyo toesinga po motema mwanga mozala na esengo
bapasi oyo ngai namoni dino bocomprendre toza déjà na kati ya belle ambiance ya wenge muzika 4x4 nana joli kopi vraiment derrière la caméra la réalisation nde totiki moment oyo bosuivre ndenge makambo ezolinga awa. Bonjour papa. Bonjour papa. De la génération Wenge. Oui, génération Wenge. Ah, présence. Oui, génération d'Abisso. Ah, ok, d'accord. Musique na bino pina. Elo nini ya Wenge pina marka au tele simbaka. Bon, eloko Wenge makanga ezali bamasa baaka na baaka ko révolutionner ndenge ya kobetela musique. Donc kobetela musique bon chic bon genre. On a propre. Omoni eloko makanga yango wana. Donc eloko esalaki pour la na Wenge. De mémoire on a bon chic bon genre. Oui. Bon chic bon genre. Na kati mo ndenge bazala ko nani pina bana bana nga pina ngandi yende na lela la kai. Yo luka polémique. Tezaka motuna no. Mukulu bakulu. Mukulu bakulu. Moi nzemba mukulu bakulu. Avec il y a tant de place où là. Mais pour une malgré qu'il m'a son nom, mais sur le plan arbre, non, il a donné oui. Ok, d'accord. Moi, j'aime beaucoup à Moukoulou Kachi. Oui, un mot, papa. Voilà, toujours continuer pour le Bissa. Là, je suis avec. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Un mot par rapport à l'événement Lilo. Surtout peut-être que tu as le 30 juin. nasepeli makasi nazosenga bandeko na biso bazala kimia tolanda concert toza biso na biso makambo ya kobonde ezala te ki concert esila na moto akende na ndako na ye akóma na kokima. Mais yo moko personnellement eloko ni pene olobi te nga concert wana nakozanga yango te. En tout cas concert wana nakozanga te. Eloko ni pene esala ebeto na motema na minito. eloko ebeti ngai eza evenema moko etikali kosalema te banda mokili banda lelo tozomona bancien musicien na biso nyonso bazokutana mpo basangana mpo balakisa biso ndenge makambo ya musike ezalaki lelo toza mpena na esengo kotala mo. Ok, d'accord, nalekaka sinon on continue tozocontinue na mwa bainterview na biso tozocontinue kolobisa génération wenge bana wenge oyo sepelisa bato 25 ans après base retrouver. Bonjour papa. Bonjour papa.
na omona mpena dele ya génération wenge biso génération oyo biso toye kovalorize époque na biso question 25 ans ya séparation eko tovalorize yango tokotika wenge te wenge ebimisakisa muzika na braza wenge yango maintenant mpona bino époque na bino génération na bino différence nini ali entre génération wenge na oyo bazobeta baye na nsima wenge différence eza ke na mita oyo bamisio na biso ezala na congo awa bazoyemba bétise mingi biso toyoka wenge ezoyemba ozosanti keno so bayomba éducation ezali éducation ezali ozolanda banzembo solo ezobeta basi ezobeta nyonso ezobeta ozosanti keno ndula ezobeta esandiske ya biso simba ya banga ya misiki me neti wenge boye esali biso bien tongana babiloko ya kala ezongana na mokie bana bayeba keno wenge eproduit ya bango ozo comprendre même ata production niveau financière te mais oli apesa bango esprit ya koyemba misiki tolanda na misiki yango bien tolanda misiki yango lelo toyoka yango bien mama génération wenge génération wenge ntango yo ozokola nzembo nini na ntango wana ebandeli kosimba yo na ntango wana ya wenge wana nzembo ya wenge mosika nzembo nini wana mama mbulamu yo ayaya yo loba na vraiment nazali awa kini ye bouge mais lelo mpe kini ebouge tosepeli makasi nde 5 ans bakamona apres baye kozonga lisusu en tout cas esengo makasi mais yo personnellement eloko nini ya wenge musike eza na kati na yo ya wenge musika na kati na yo eloko nini ezali eloko nini eza na kati nanga esengo makasi nde nazala mpona te eloko ya wenge elateli eyembeliki jeune na wenge na kati no tokobimisa nini wana mpenza eza mwa difficile ok d'accord tozocontinue kaka koloba papa na kati na yo naotuna omoi na kati ya mu neti wenge aza bcbg wenge koyembela wenge ka na kati na yo sikoyo na kati na nazala lopa na yo na kati na ki wenge eza nini na kati na yo eza nano esprit nano na idéologie mpo lelo toyebake barespecte musicien boyeboye eza wenge mpo bamisi ya kala bato na bano baza baburi mais wera jibe adolphe baake chik basala misiki yango mpe biso bato oyo totanga yango nde tolanda mpe bango d'accord kini ebouge kini vraimen eza ya kobouge ya kosakana te saleke bocomprendre ke kini pene ningani a nayebi to ndre toza na bernabeu c'est-à-dire que match ya real toni tocomprendre te génération wenge to apres wenge nasepelika na drapeau ya équipe nationale wenge nde yango oyo boyoka wenge yango équipe nationale wenge 4x4 ok d'accord mo souvenir nini ya wenge penisa na kati na yo eza ebele pardon eza ebele neti nini mpo ya bana kini balanda tutuka luji babiloko abwakaka wana yango nde tutuka luji nabengi abi peti na nga mpo namona babanda wana eza na kati ya tutuka luji totomboli ero te concert banda nanu. Voilà, on est là, nous continuons dans cette belle ambiance avec Joli Kopa derrière la caméra et à la réalisation. Joli Kopa, Zolangana Babiloko, Zolangana Babiloko, Batomona Mlake, Wenge Musique, alors va créer maman na marché, na stade de Martyr, c'est-à-dire que Wenge Pene Fumami, mais comme on dit mère Pena Wenge Pessier Boulot, quoi. Mère Pena Wenge Pessier Boulot. Maman, bonjour. Boni. Maman, yo pena zu Wenge, premier marché na yo. Ah, yo za Wenge génération Wenge. Oui. Ah. Eloko nini ya Wenge pena souvenir nostalgie nini na kati nezo toka bien oza libanda ya Wenge musika. Eloko esalinga mpona soka lelo ntina komi awa eza eloko moto obungisango kala lelo bazongisi biso lisusu sera bashamungwele mama pesa mbongo wana ya kartel atente yango
yango ya wenge ti seke na bosali telikambu te tozaka na kati ya belle ambiance mama mais wenge quand même lelo osakirele au marché banini ndenge ozoteka ya bololo osalima mbongo oui totekaka boye nde eza boye donc mbongo moye mais oteki quand même tozoteka ti tokoma 15 biloko esila ngai d'accord donc comprendre ke na wenge musika okobakisa mwa eloko moko mwa eloko okosombela mwa souvenir mpo na wenge soki congélateur na ndako eza te nde naoteka lelo papa landanga tokesomba congélateur nayebisi okocomprendre ke avec wenge musika c'est-à-dire que mama pena azwi marché mpe mama azolobaka kosombela yango lelo congélateur bato toke boye biso tozocontinue mama bonjour oza bien ozosala mosala mpo na wenge musika yo osala mwa mombongo na yo awa mama bando oye bando bandi ezotekama oza ya génération wenge tala kamera na biso ntango wenge bandaki yo ozalaki déjà souvenir nini oza nango mpo na wenge musika okotanga osata souvenir moko ok mais lelo vente c'est bon d'accord voilà biso mpe tozolobisa mpe baye bazoteka nakina na ngambo bawewa nazala lelo na bawewa nazoya papa natuna nanu bato basali transport bamemi batu kolongola bato bisika bazalaka baya kote oyo bato bazozwa bainterview biso mpe tosala mwa exception na biso papa bonjour ndeko talanga nanu koto bino bato bosala lelo transport bomesa na bino komema bato na bamatch mais par moteur aza te naoluka nde mpena motar nani yakoloba me bozotima mpo anini nzambe na bomoi nani motar naoluka motar te oza motar te d'accord ndeko na nga motar ye omesana nano kosala kope oyo lelo kope yango ndenge nini te lelo par rapport ndenge bamema mpona moi bato ebe bato yango ena folo te ndenge bato baye na moto te bato bamapa bazosepela bato bazoteka nini kuna bazosepela kaka bino bato ya moto nde bosepeli te omwa kutukuta match baoboya bato bakota bazoboya bato ebele na bato koteka baoboya bango baboya koteka ok d'accord mais tomoni bato bazoteka na bango librement bato bateka te baboyi bango bakota voilà papa yo oza nani oui naza na mo ya koloba te naza na feti nano naza zairoi lelo ya feti na biso mboka na biso eza ya mutu te mutu moko akabola mboka na biso aza te mais pasi ezopesa ngai biso tolongwa bandako toye awa toya bakopera babiloko toza nango awa tozosomba yango na mbongo eke journée ya lelo nabebisi mbongo na ngai nasombi biloko nasombi biye o 5000 francs nakota na martir nateka biloko na ngai nateki yango te mpo na nini eske awa bakotiela nga bombi nauta na bombi na ndako na ngai naya kobonga bakongolais yo normalement na satan tokotaka botekaka biloko na bamatch na baévénement nyonso botekaka tomona même chef de l'état asombaka jus na match moko boye asombaka mina jus ya 500 francs mokonzi ya mboka asombaka donc kokota na bieza problème te mais lelo kaka na wenge muzika baboyi boteka bapesi bino raison nini raison bapesi biso isazi bouteille moko ekota kuna te swati bakotia poison obombi toyebi eloko te me baboyi toteka te me marchandise oyo tobebisi mbongo tokosala yango nini donc bino bosomba biloko na bino bobika eza wenge musika tosomba biye tokoti na biso me toteka cope na biso tosepela na mboka na biso lelo eza fete nkola kovanda na ndako te ya lelo tovanda na marché tosepela mboka na biso ezala na ndenge donc bino bofunda wenge musika tozofunda wenge musika te tozolobela nde bakonzi bato oyo bozotia kote bozotinda bango mpo bazosala eza ya bango moko eza ya biso te mpo na bango cope na bino lelo ezokufa cope na biso lelo ekufi babiloko oyo kozonga bandako bandeko balandi bino bozoyoka makambo oyo nulle part ailleurs vérité ya boye nulle part ailleurs soki eza pa na biso te en tout cas bongo miliba na bino soki oza na biye na yo déjà osombi 5000 lakisa mpena bato bamona nasombi biye na 5000 baboyi nakota te navandi na nga libanda biye mpe ya vrai biye batekele biso kaka yango 5000 francs sikoyo ndenge boteka libanda mwa marché mpe bazokota bazosomba eza te
marché ebongaka na kati na libulu place bato bazali tozosepela motu na ambiance ya zizi me na moment au moins eza ke bobongisa mboka na biso ezokufa bino moko bato bobomango botala nanu niveau esali pasi esali pena pasi me nalingi bolanda témoin na po oyo tozoboyoka awa nulle part ailleurs soki eza chez biso te papa problème eza nini tokei mare moko aza atekaka die tala caméra mare moko aza kuna ayebisi biso badia bakopera yango oyo 3000 oyo kota ti na kati eza mpona biloko alia me toke mpona baboyo yango babengani biso noti toza libanda boye omongo nango eke pamba donc mama moto aosala makambo wana donc azolia bakopera mbongo fitoma kome 3000 loba na eloba moko mpona bakonzi ya mboka po ekokota avant mama na fo baluka bakanga ye na osengaka na bakonzi ya mboka makambo esila so bayebike tokota te balia bambongo na biso te zi wana mpe priere ezaki awa balie biso kaka bambongo tokoti te libanda batie bambongo na jour ya priere balie bino bala balie biso bala tokoti na kati yeyo mpe namona ndenge moko arrete mona mbongo na nga one teke pamba sikoyo yo ozolela 3000 na yo s'il vous plaît congolais arrêtons cela lakisa na libiye ototika makambo oyo na mokolo tookunda lumumba mokolo ya esengo mokolo ya lipanda epuis ndenge osala mokombole mama ini mama aza koescroke bakopera tala mosusu yango papa loba balona nano baluka na boyoka na makambo toomona awa tala na biye o zela depuis 2017 sikoyo na mutu atekeli bino baza na porte basi ebele bapesi biso bie oyo mpona bakopera oyo tosombaki mpona kotela sa tellement nateka naza na babie nanga mibale oyo mpona tala musike oyo mpona kela nanga kopera mais na moment nakoti te natuli nango 8000 francs 5000 3000 etulinga na maboko nasala nango or yo sombaki mpo kote na biloko na yo kota na biloko nanga oyo mpona musike oyo mpona biloko 3000 5000 8000 francs sikoyo na moment na bénéficie eloko te biloko yango etuli nasala nango siko ntango bazoboyela bino bokota bokende koteka te bapesa bino raison nini maintenant seke raison eza ke mpona bambeli bamosusu sikoyo moto agi oyo mbeli akomema yango na ideni moto amai na moto agalete na ideni fo botika bato bakota bakeluka mbongo na bango bino boketa misiki biso mpe toluka mbongo toa mpe batuka meme kuna ntango moto avanda atali misiki ya bino ayokansala te ayokansala efwalia sikoyo baboyi tokota tovandi libanda tosala nango donc ndenge wenge muzika baosala mpona mosala na bango epesa bango mbongo bino mpe bolingi mosala ya bino mpe batika mpe bino bosala oui c'est vrai toye te toye makambo ya misiki mais boye ezalaka te quand même toa bato merci wenge muzika ntango bato bazolela babeta te balobi bapekisa bango te mpo bango mpe basala ya bango mosala bapermettre wenge muzika basala oyo ya bango mosala me tala makambo ezoleka na concert ya wenge muzika bazopekisa bato misusu basala oyo ya bango mosala bandeko balandi tokosuka wapi baverité ya boye bokozwango kaka awa mpa na biso différence baube tu yena bocomprendre awa nde makambo ya boye bokozwango biso tozwa kaka les à côté nulle part ailleurs si ce n'est chez nous avec la complicité de Joli Kopi merci Joli Kopi mokoyeba mosala esalaka mo elengi moko boye je vais bien papa mokola lelo mpona yo eza ndenge nini cette journée bon il y aura d'abord la fête de l'indépendance oui c'est vrai il y a aussi cette fête musicale mais au-delà de ça il y a la réconciliation d'accord la réconciliation entre nos frères qui après 25 ans se retrouvent encore. Ça devait être aussi l'exemple pour nous tous aussi de nous réconcilier entre nous, avec nos politiciens entre eux, le peuple congolais avec lui-même, et toutes les ethnies avec les autres. Et voilà, c'est ça ce que ça me rappelle. Vous avez un souvenir qui vous a marqué pendant la génération Wenge? Mais bien sûr, parce que nous sommes de la même génération pratiquement. Donc nous avons vu comment Wenge est né et quand nous grandissons, on a vu comment on s'était aussi grandissant. Et on était très contents, les moulolo, les dodo, la rose, tout ça, ce sont des chansons. Après, parce que vous avez cité Dodo la rose, vous pouvez chanter un morceau s'il vous plaît? Je m'excuse, ma voix n'est
C'est bon. Ah, c'est moi qui vous remercie aussi. Bonjour maman. Oh maman, bonjour maman. C'est pas grave, si vous pouvez m'accorder une seulement, juste pour 2 minutes. Comprenez que ah oui, bonjour papa. Bonjour. Génération Wenge. Génération Wenge na baba on a Wenge na kisa na fa. Nous sommes comme si na fa dessus. D'accord. Nous sommes là, il est fait na bango indépendance c'est ça va d'accord. On va na kala Lumumba ba wa comme ça de ba mcheto kola. Ngolo ko moni ba ministre Lumumba ba ye. Donc ça c'est événement biso bana bandam. Wenge ezali Wenge ya Paris ya kala. Bana âge adorable bango o zomi. Donc quand on a match d'équipe nationale, on mona milongo boké. Mais on se de celle là milongo est danger. Donc si ma classe est milongo. D'accord. Je dis que les bandeli Wenge musique attend ba ba beta te ba se plaindre. Ba bi ba tout ba sala musala ba je vais prendre un peu par exemple. Alors bien ce que mukolo wana po derrière na mboka mais c'est ba sala te. Ba tout ba sala. Matika biso to sala musala na biso. Batiki bango basala. Curieusement lelo Wenge musique ba permettre bango ba beta. Malgré ba to boyaki na concert à Wenge musique atala ba coopéra ba tondia. Ba sombi ba bien na bango. Bino na organisation. Bo boyi bango ba kota ba sala pe oya bango musala. Roger za penani. Il y a mis le deuxième problème. Il y a une dame là-bas. Le problème était, mais nous avons organisation non. Par rapport à Yakoube Bissamoussala Nabino, nous avons un billet. Ma faux billet, autres comme on a 3 000 francs. Ma poste va coopérer que ceux qui ont son bien, au côté après au Técabilo. Par rapport à ma faux billet, on a parce que nous avons déjà une voiture là-bas. Tala la caméra s'il vous plaît. Olobi ni mpona yango. Bon to pesa kimbela ke so sombi biye na yo kota na sima. Oyo ba biye oyo ezali ba grande société ni ba somba kinyo soto. Zana ralima to zana to zana Pucelle. Les ba tout vraiment ba somba ki pour participer na participer na pa so dans so bazana so tabi biye na yo. C'est la sima bo. Mais ce qu'on a pas faux billet zoté kama. Bino kwa la kata makambo. Bozolo bani. Question de Msoka Yangoua. Il faut bien sauter comme ça. Bon, non, on a débuté pour nous. Un mot pour cette journée. Ouais. Un mot pour cette journée. Bon, journée, on a s'appelle Mingue. Après 25 ans, on a côté sous concert. Quand on a moi, souci, mon robot. Mais après 25 ans, tu es sous concert. Donc, le reste, on Mukolo, il va sous-soigner les Zolongo. Oui, il va sous-soigner les Zolongo. Pour moi, quelque chose, c'est Tikalaka. Ok, d'accord. Et puis, il y a un message, mon rappel. Pour Batata Bakaboni, Bakon, on appelle. De l'eau, on a caché aussi mis dans le journal de l'eau. Par rapport à la nostalgie, moi, j'aime mieux pour nous autres, en tout cas, dans nous, là-bas, il y a de la grande symbole. Bon, Moulolo, oui, non, moi, mon père. Naïdo, Moulolo, Ikima, et Moulolo, Dasma. Ah, ouais. Bon, on prend l'absence à l'Impela. Bon, à l'Impela, pour continuer à détailler. Mais par le bas qui, l'aime sur ce cause à surprise. Tu peux écouter un stade. Mais tant que vous allez nous se tourner, vous avez fan donc mon homme d'Azaka n'a moi penché na hier, penché nous allons na bango nous se tourner bazali. Na bango tout Blaise Boula. Ingénieur. Monsieur Touville. Monsieur Touville. Moi nze mune moko e bana ko marqué yo, o tsina ko bana se pela na ye. Moi muke kaka. Eve on batela ngolo kola eve sukali. C'est un peu ça. Ah, c'est un peu ça. Ah, namoni maman accompagner moi nze mango eve sukali. Je peux se faire nango ha. Yo maka moi mukie kaka. O batela yango lokola liti. Eve su. Obi. Ayo ebi nze munini. Yinde soka moi mukie. Pour un plaisir qu'il y a dans on dit que Wenge musique est stressant. Ah, mais la même bien là Wenge venait stressant. Moi, ça m'étonne le mot, c'est la minute que Wenge musique. Quand vous avez Wenge musique, tout le bien stressant. Mais comme ça, normal ici. Et qui m'appelle tu pour la Wenge musique? C'est trop. Ngai nasisa na concert ya Wenge ya Pentagone na terrain de la Gombe wana mwana chiki Wenge pena kobeta na kimi na sote mingi okola na ndule balati pena bateni ya Pentagone bango tout complet wana toza na terrain de la Gombe ya Wenge pena nde biso
génération wenge biso tobino barobeto ekokota bachanta misine te baekokota ntango ekokota zorenye ambuta mavo ambuta kisi bakine bouge ambuzi fwenye likama nayebisi dega po lelo oyo ezali nostalgie donc biso nyonso tolamuki towenge lamuki tolamuki ondire abora yango zonga nango susu po basi bakatalakatala mpe bo bazonga kaka tozongelaka boro na biso moi bamakaba bazwi vi bamakaba bazwi vi bamasela bazwi vi mais oui bazwi vi bamakaba bamasela bazwi vi do to mpe bakoka chance ebora yango zonga nango ji bazongelaka libaya na po ti sikoyo moto agarde fama balideraka mokili cituka moto agarde fama balideraka cituka ta bafoto ta bafoto bongo wera nsoni wera aviet wera koli wera koli aviet talaka jibe mwa bojeunesse eza nano moto agarde pena spe donc so talinga boye papa chéri incontournable ndenge na ye boye ndenge na ye boye cituka ye mana nzembo ya cituka yakatangwa nga mpe na byoyemba te voix eza na moko voix eza mwa mais yo mpona mpona po te ozokota bia tuka na ozela nzembo oyo yo ozela nzembo donc nayebi soka la belle époque wenge eza na nzembo mabe te la belle époque c'est-à-dire que biloko tu bakobeta eza banostalgie to kosepela nakotala mpona bocomprendre ke lelo nakini ebouge ekine ningani yo oyo tele 30 jours afocalize na martir tobiso wa matanga bakende bato balingi matanga bakende échanger nayebisi yo mama bonjour mama papa lelo kini ebouge kini pene eza ya kobouge makasi afana ndenge bajete do bayembaka ya solo bayembaka pene ya solo toye pena conseil mpona motu moko te toye mpona bango nyonso ensemble vraimentnga namona wenge nabotami na wenge nakona na wenge donc naye kosoutenir wenge ya 100%. donc mwa nostalgie kasi ya wenge muzika mwa nzembo ya moke eza ebele yembaka mwa moke mobali nalinga jojonga na igrafia oyangengaka lokola moi ya nzanga abimisa bingumba sango ya basi kitoko wana na tempete wana pena wana ya jojo ngonda album ya Pentagone donc nasala eloko mpona série ya tempete de désert te tempete désert yaita mosusu oza sera Pentagone oyo nayembeli yo wana tempete désert tozali na mokili monde ya surprise mama ngai nayebaki te baninga nakomisa bandeko wana ya weranson mais toye mpona bango nyonso nde banguna na yo nzambe azala okima eko kitoko joli cope tocomprendre ke kini pene eza ya kobouge yayo nyateli biso singa kini pene eza ya kobouge bandeko balandi bayembango ça fait 25 ans mais lelo 25 ans après wenge muzika ebouge mpenza kini ya kosakana te kaminge toomona tala flux ya bato nde bato baotonda kowela ndeni bakekota stade ya lelo donc c'est-à-dire que eza pena ya kobouge eza pena ya kobouge ya kosakana te bonjour papa tokoso mwa 1 minute ndeko alingi te oloba par rapport à kini ebouge en tout cas lelo eza événement en tout cas tosepeli ya liboso na ya chef de l'état merci beaucoup ndenge ainitié bakinois to akocontribue un plus na biso mpona bandeko te na este tonduku yeto motema na biso eza kozoka me motema ezoki kasi ndoto tozwa na bino ensemble tokota na bino ensemble biso nga mwana cango kote koko alamukaka na kanda me kanda wana toye nango awa na katatu na lingwangu kote koko alamukaka na kanda kote koko alamukaka na kanda me koko kanda esili aye tosangana to nyonso bakinois a particulier na bandeko na biso oyo bana na baprovince toye ngati komonaki mbangu naye koloba keno mpo na bolingo toki mbangu azalaki na yango lelo kokisani keno bayino balamuka etolamuki bakino ti toza ini mpo na bino bandeko na biso ya este tokolinga bino ti mokolo jésus toke koya aye d'accord mais yo bien osombi mpo continuer ka bien na contribue mpo na este bandeko nduku weto yenge kuzulu bakoko yangu matondo
faut comprendre que vraiment que qui ne va pas bouger, qui ne va pas bouger, qui ne peut pas bouger, bah quoi ça dit quoi? Bah zangi le loba na moi passe à rouler là, na moni pena pour nettoyer na refois loba. Qui ne bouge? On pousse dans mulongo hein. Mais par rapport à l'organisation des bâtiments, vous savez, que Moulongo, vous avez mis au Kendele, au monde est là où on est. Ok, d'accord. Malgré Moya. Ok, d'accord. Moi, souvenir de Mouké à Wenge Musica, quand j'ai mon mot, il faut rappeler moi Bandeko. Pour Bandeko, il y a nostalgique, le roi, plus la besoin de Banzem, on a fait ça la bien. Aki ni bougé mulolo yitima niki molingo nini oyo pesina omotema mwanga mozala na esengo bapasi oyo ngai na moni dino kota. C'est bon hein? Ah, ça dit que lelo tokoyemba bajino kota presque on a wenge musika maison même hein? Ça on a wenge musika ezopela wana yo eza baagini bon en tout cas biso pena toza pena bana wenge bcbg 4x4 bon chic bon genre tout terrain wenge ya kala wana biso tokoli nango eza makila même bachanson eza na motu peut-être bachanson nigien rappelez-moi bandeko bayoka ta mwa bamikapangala ezali mwa moke mokili monde ya surprise mokili monga surprise mama ngai nayebaki te nga nakomisa bandeko nde bangina na nga atina na mitango nzala nyonso mpo baluka vi na ngai yeboba likambo akokana esimaka te toujours nzambe akosukisa nzembo moko didie masela boye ezalaka nini baproblème te banzembo mosusu apart amikapangala apart amikapanga papi masampu banzembo loba ya bapapi soki ambiance azalaka motombelo baboma yo isa c'est la vie tokosenga na nzambe ya bakisa moto moko na mokili tomwasi mpe mobali verité itikana betela biso na lisolo na wenge muzika ntango baotambola ntango bazema ntango basala bazoba likolo makasi basala bamama na basuccès wana eloni bano marke na kati na bango po eloko nini omoneki na tuka bajeune oyo bakungi eloko moko bezalaka te premièrement eloko na ndosepela na bakulutu na ngai ya wenge bazali na unité solidarité amour bolingo donc bazali mpena bomoko c'est comme si babotamaki bana tata moko mama moko eloko ya liboso nga na retenaki yango wana en plus de cela biologie ya bcb ezalaki propriété bagene moko propre vraiment donc senti que non paradidie masela yansone général kwatengwaka ve na ngai ekokota mpo nga na mwa ya kitambo na kitambo ne na ye boye naye kosoutenir ve na ngai Robert Ekokota wana mpena ve ya palais moto abwaka ani mama yoyoyo amakima banibe biloko wana ve na ngai auta na wana kitambo baseri ya bave na biso banonante alafu baseri wana oyo mpena ke non bave na biso bangabudila seri wana orchestre oyo ya kitambo ezalaki orchestre nini apart cdcd orchestre wana ya nini orchestre moko boye esala système makasi na kitambo apart cdcd donc orchestre wana donc vie na biso Robert Ekokota azwama mpe baplan wana mpena mpo bavie Ekokota baza bato oyo moni bakongoti moni babiloko tu abwaka mwa kikongo na kati apart vie na biso Robert Ekokota na ye susu koyamba na ye susu bana odeon voilà na ye susu na kota vie na ngai pasa kusangila wana vie na nga pene ya kati auti en dehors de Bruxelles aye pi peut-être na nga kosa barika en Bruxelles beta 32 ans na mikili bon na ye susu na kota okotaka concert wenge musika oui nakota concert wenge musika parce que biso toza bajeune oyo
tokoli na kitambo mais tobandela na wenge na compte ya kibinda nkoi kibinda nkoi donc bagénération kibinda nkoi bazalaki bato oyo bandokota baleve le rideau alors biso toali siko na nsima ya kibinda nkoi mais tobetana so bange mpo na journée lelo ozozela nzembo nini yo en tout cas mpo na journée lelo nzembo ekokartone lokola mololo eza te mololo yitima oyo ove na biso manda chante kumu manda mwana motetela ke mafunde lelo mpe eza journée na biso batetela parce que biso tozwisa Congo indépendance biso batetela wana engagé kaka sa biso batetela mbe toza indépendance c'est grâce à son éminence son excellence pe à son âme papa koko na ngai Emeris Lumumba donc voilà c'est un peu ça. D'accord, c'est un peu ça. Ah, dit Umberto Kabisi, mon ami de la génération Wenge Musica. Dit Umberto Kabisi, toujours BCBG, bon chic, bon ja. Ah, dit Umberto Kabisi, Yabato Godé le soir. Tobaki c'est la Kaye Meso. Master Nangap na Master Nangai. Pina Joko Papito Mbokolo. Papito Mbokolo. Yabato. Yakarlidor. Raïs Boula. Non, le mabe. Génération Wenge mon président Boula Yaba Raïs. C'est vrai que ah tobeta lisolo yaba moni makileke. Président Avina Jekokis. Tobeta lisolo na jolu wana yaba Belulu Voadio bana ya Wenge Musica BCBG. C'est vrai que awa neuf sabino tobeta lisolo ya mwana Mbanja Mwembe. Zoli tezola ndandu le réparateur de cœur. C'est que tobeta lisolo ya Pichu Basunga masa ya bato ah ya dossier bamboma masa ya bato ya Pichu Kifaya Pichu Basunga respect biso Didier ya Didier na Olympia ya Didier Basunga a sauté mira Olympia kaka pona Wenge Musica c'est que bana Wenge Musica baza telema bele na pesi bino tu mbote na poto wana sika bozali na pesi bino tu mbote na bandalungwa awa c'est que to continuer ka kosala musala pona bino Wenge Musica lelo vraiment kin ebouge kini peneza ya koningana tozela kaka boketu wa yambo olobaki mbule konoka namoni mpe deja neti jar neti ya joli kopitala mwa likolo omona mpe mbule noki ya wa yambo boketu premier alobaki mbule konoka tozela ti concert esila bongo tobeta lisolo ya boketu wa yambo di ya solo kini ebouge c'est-à-dire que boti komona tozalaka na première partie ya makambo oyo ndenge kini ebouge c'est que Wenge Musica eza pena phénomène Wenge Musica ndenge babengaka na bato mosusu babengi moto aza afata bolimbisanga entre guillemets tokobenga mpe Wenge Musica moi genre ya bafata bato babimaka 25 ans après effectivement 25 ans après to comprendre force ya Wenge Musica kande bayembaki kini ebouge lelo Wenge Musica babouge Kinshasa c'est que lelo bakorapele bato bakozongisa na bato banostalgique bakoyoka bajino kota bolingo nini oyo pesinga nabi koye po motema mwanga mozala na esengo mulolo ikima mulolo dasuma niki bon voilà quoi eve sukali ya nanana mama eve bakoyoka ngo awa c'est que ndeka tomona la belle ambiance vraiment awa na yebisi bino kaninga tolobaka na Kinshasa bazala te barata bakoti concert lelo te bakolela c'est-à-dire que bino mpe bato boza na palais tobenga bino bawenge white bawenge fit tobenga bango ta lelo toya to vivre surtout que concert lelo ezali mis na signe ya réconciliation réconcilions-nous à bas le tribalisme à bas la haine à Watotombola plus la paix et ensemble le Congo est fort derrière les FRDC Kande Torobaka derrière le FRDC Bende le Koyate et Loko Yamakasi Ngana joli cop Kande Bota la biso awa derrière Belé ya Batoyo qui est bougé effectivement qui est bougé réellement
ensemble na bino boko rater le côté et ya bien na ya mabe et les à côté totalisa bino nga na bino tokutani kala mingi te kaka